Mbote. Verbe mosusu tolobaki oyo ezali na ntina monene na chimie ezali kobongola. Kobongola. Kobongola na français ezali transformer. Kobongola ezali eloko ezalaki na ndenge moko boye hein? Okomisi yango na ndenge mosusu, okomisi yango na ndenge mosusu, elingi loba obongoli yango hein? Topesa ndakisa mai tomona yango etiolaka mai. Siko soki ozwi mai otie na congélateur, okomona soki otie mai na congélateur, mai ekokoma libanga. Hein? Mai ekoma makasi, ekoma glace. Donc tolobi nini? Mai obongoli yango. To soki otokisi mai, soki otokisi mai, okomona mai ekomi kobima, kokende lokola milinga, hein? Mai ekomi kokende lokola milinga, hein? Elingi obake obongoli mai. Mai ezalaki ya kotiola, yo obongoli yango. Wana eza lokola kobongola eloko ezalaki na ndenge moko boye, okomisi yango na ndenge mosusu. Wana ezali kobongola. Tokoloba eloko yango esali nini? Ebongwami, hein? Donc awa toba nini? Mai ebongwami, mai ebongwami, hein? Elingi koloba obongoli mai, mai ebongwami. Wana kobongola. Donc tomoni kobongola na kobongwama soki tolandi awa. Donc kobongwama, obongoli mai, mai ebongwami, hein? Donc kobongwama ezali nini? Kobongwama ezali eloko ezalaki na ndenge moko boye, ekomi na ndenge mosusu. Wana kobongwama. Eloko ezalaki na ndenge moko boye, ekomi na ndenge mosusu. Zela tokoma yango mpo bokoka kokoma mpe na bakaye na bino. Voilà, tobandela kobongwama. Kobongwama, eloko ezalaki na ndenge moko boye, ekomi na ndenge mosusu. Wana tokoloba ebongwami. Mai ezalaki ya kotiola, ekomi molinga. Hein? Wana ntango eh, batokisi toloba nini? Mai ebongwami, mai ebongwami. Kobongola ezali yo nde moto oza kobongola mai, yo moto oza kotokisa mai, obongoli mai to eh, moto. Tokoloba mpe ke moto ebongoli mai, mpo moto nde moto esali ke mai ekende eh, molinga. Toloba ke moto ebongoli mai, etindi mai ekoma molinga. Hein? Molinga na français balobi nini? Gaz. Hein? Bien, na comme na ndenge ya mai babengaka yango mpe vapeur. Hein? Wana tokomona nsima molinga na chimie tokobenga yango molinga ya mai, tokobenga yango vapeur. Molinga kaka boye tokobenga yango gaz. Hein? Mais bon, wana tokoyekola na nsima. Awa tokoyekola kobongwama. Soki babi eloko ebongwami, eloko ezalaki na ndenge moko boye ekomi na ndenge mosusu, obongoli yango. Sikoyo tokotala kobongolana ezali nini. Kobongolana. Ok, donc toyekoli kosangisa, kosangana, kobongola. Sikoyo tokoyekola kobongolana.